Président, je pense que je suis là nakutani na ndeko ndeko Itonga ye oyo vraiment na ye na mwa moke tokanisaki ezali 150 $, 3, 4, 5, ezali 150 $. Yango nazotikela ye. Bon, mais par rapport na ndenge namoni état ya pota, auti pansement koto mpe lokolo eza na mabende na evandeli na ye. Bon, azolala na mutuka. Mutuka eza d'ailleurs mokolo wana nalakisaka mutuka wana nde esika ye azolala. Alors yango moni ezosenga na ye kaka to bakende hôpital, tout bamakambo ebele ebele. Donc eza, mais de toutes les façons, acte ya liboso tosali yango oyo. Papa, nazopesa yo mbongo comme ça omeka kozwa yango, oremercie ata ndambu ndenge nini pa Fabien ayaki awa. So merci pa Fabien, merci président. Vraiment nakumisi Nzambe mpona bolamu osali nga. Nzambe apambola yo. Mais oyo opesi ekosunga nga na mwa mokolo oyo, mais ezosenga makambo oyo ebele. Omonaka papa ndenge afungoli pota mpo ye alingaki preuve, afungoli pota, akuti nga nakangi bandi mpe kaka sikoyo. Vraiment merci président. Vraiment soki okosunga ngai, sunga ngai. Mbongo opesa moke parce que bazosenga au moins 3500 $. Donc soki yango oyo bagan nazalaki nango awa, ndenge azoloba baganga moko nafungolaki, voilà, yango oyo ezali awa. Donc na ndeko makambo nyonso tofungolaki tout awa mpe touti kokanga. Bon, voilà, eza na ndeko. Osali nga art moko nakobosana yango te. Mais président, sunga nga. Soki osunga te, moto mosusu aza te na na famille te. Vraiment ezosenga mbongo ebele, esenga mna makoki. Napesi mpe mama Magali merci mpo bokutanaki na ye. Soki ezalaki na mbela na ye te, mbela mosusu nazwi te yango. Mama Magali, Nzambe mpe apambola yo na nzela ya papa. Yebisa papa vraiment nga na posa asunga ngai, asunga nga papa, asunga nga papa, kotikanga te. Awa to osali eza malamu, ebakisa soki ote nazwa lobiko. Nzambe oyo atindaki kosungaka biso akobosana te. Merci vraiment papa, olongoli nga mwa mai ya miso ezalaki na motema. Merci vraiment, okay. Bon, na remercie ndeko na ngai mama Gali, na remercie yo mingi président Jafar. Yo ozali mwana ya hala, osalaka makambo nyonso. Nayebi ke ozwi ya compte et puis ozwi yanga en considération makambo nyonso tosala. Merci papa. Ah, merci merci mingi. Papa na nzela mama Magali, mama Magali, merci vraiment. Apambola yo mingi. Merci mama. Makambo nyonso ezoleka. Merci papa, kotika ngai te. Merci papa, merci.